Bopasser message, donc merci. Alors, on revient à la fameuse polémique, les soi-disant buzz idiots qu'il y a sur la toile là. Laissez-moi vous dire déjà pour commencer, je ne peux pas dire Mbela un Nati Lokole parce que professionnellement, il n'a pas mon niveau. Sans méchanceté, sans lui manquer de respect, il. Quand lui, il arrive travailler, moi, j'étais là depuis déjà à 99. Et puis, nga asala ba émission matindika te, nga na yambala moko succès na radio. Na sisi succès na radio, succès na TV. Succès na TV na bandi ba événement minene na mboka. Ka oh Vlisco ta. Deo aye na concept ya sika, la pub qui me pousse ta, le royaume de César ta, donc nyonso. Oh, lancement Samsung ya sika. Bref, vraiment na mambo ya TV, ye spécialité neza plateau, mais nga na plateau. Ba émission na nga nyonso ya plateau, carton na ba événement kuna aza na moko te obimisa ba télé crochet ya national na sala, ya international na sala kuna, ye aza ta na moko te obimisa. Donc si fona diembela mutu na TV Congo, sans méchanceté, na batypique eza kaka Marius Muunga oyo abeti nga déjà na litabisi, abakisi émission ya lingala na VOA. Donc quand vous parlez de diembela, bomeka kose renseigner sur baseva bato. Donc amokolo na nga na âge, mais na mosala ye moko place aza yebi ko mama na bango, sans kocompter baconcept, mpo nga akomaka baconcept na teki batv esombi mpe nazwi elongo mbongo, nombre nango mpe eyebani so boke tanga na banini na bango. Donc faut pas jouer avec les gens, aller dire on va diembela. Non, je le diembela pas, je le tumbola, je le tuka ndenge atukaka bato. Nazomanke kaka barespect na sentiment, mpo yepa otoko manke nga dernièrement na sentiment oyo boyebi te, c'est que dernièrement bacamarade na biso, barelation en commun, babomaki moto moko entre ngai na ye. Moto yango mpe eutaki kaka na mambo ya baaudio, bavideo, banini. Ye depuis toujours azwa baproblème na bato na likambo wana. Natuki ye parce que ça fait même pas 6 mois toétouffe makambo oyo ye aprovokaki kaka na makambo na kobimisaka bavideo ya kolobaka na bagroupe, na kofinganaka na bagroupe. Alors c'est pas normal ke mutu moko boye, yo depuis obanda, soki osimbi telefone, il faut sala baninga kaka mabe. Yo soki monoko no efungwami, il faut sala kaka baninga mabe. Donc voilà, eza normal te. Eza teke mpo wana succès ebele, mpo wana mpe nango te. Eza ke ndeko aosala mabe, c'est un monsieur, il fait bien son travail na ndenge na ye, les genres de travail que moi je pourrais pas admirer, mais bon, aza na bato na asepelisaka, asepelisa bango. Donc voilà, donc comme référence en audiovisuel, un Nati Lokole ne peut pas être une référence face à Noëlla Madinga. Donc faut pas jouer avec les gens. Donc voilà. Et puis le problème oyo ezanga na ye eza rien à voir na mwana bato artiste Fally Ipupa, ça n'a rien à voir. Nga na ye tobebana, oye na butu ozofinga nga na nkombo ya mutu, nafingi yo, ememi ngambu, point barre. Donc ngai na artiste bootanga na toswana te, tobunda te, toluka likambo te. J'ai pas de problème avec lui. Na problème na ngai na Nati toorégler il y a pas longtemps. Scandale ya ngai na Zakari ma audio ebima, moto abimisa Nati ayebi, bapreuve nyonso eza. Bato oyo bapekisaki biso bamonaki que les captures et l'historique ont prouvé que c'était Nati Lokole, mpo natindelaki ye audio, ye apesi nga conseil pour kosala otindeli yaya na biso etu etungabi te. Natindeli yaya na biso mpo yaya aza méchant na yo na ye. Bomoni nga il y a 2 semaines, boyebi ke fille ya video wana na nga baa na écart ya 10 à 12 kilos, mais comment boosilika mambo ya buzoba? E Nati est allé trop loin. Na kati ya groupe WhatsApp moko ya bajournaliste, batindeli nga capture à partir ya Lubumbashi ya bamessage aokoma Nati, aosenga baya koyebisa ngai ke soki na bamontage baosala, bozwa niveau ya buzoba ya moto, eh? Soki na bamontage baosala, batie kombo na ye, mpo ayoki balobi bafingi ye, mpo par le passé nafinga mwasi na ye na bana. Mais par le passé navanda na mwana mboka na butu mesa moko na Willy Kayembe, Pupete Mumene, bana bomoi botage bango. Nati aye à l'occasion de rien na mwana mboka, azalaka ni mosika ondie démon, aye aexpliquer ke naa kitoko te na Pupete aleki nga na babassin wana. Nga na oyesa bino wana ndenge bien, mpo aza kofinga nga mpena wa ndenge bali afingifingi nga olia suka, aexpliquer nde naliaka bana, nde naza zoba, balianga mwana en échange de lopangu epa mobali mwa mosenzi alataka ba weston, pendant ke mobali yango pire mutu ne. Donc natiaka même pas na respect, bato asololaka bango na basi na bango, mais alingaka barespecte mwasi ne mpo abala ye vierge lokola mwasi ya Sadio Mané. Kaka ye moto ayebaka baseva basi ya bato, banaye balongola bango, banaye balongola te. Bato ya presse, pourquoi naseki? Parce que soki ezalaki Noela, bonga bosala baémission ebele, mais neti ya Nati bokoloba te, bobangaka kobeta bino. Mais c'est pas gentil, toza famille. Soki moko asali mabe, soki bolobele même na miso bato te, bomeka oteyaka ye, parce que mbala nsima aomema ngambo. Donc c'est même pas kaka mpona osale mabe, mais aomema ngambo na bilobela oyo tia obomisa moto. Makambo na bango etalinga te, ce sont des amis, baza bato abeti libaku. Soki bakobongisa, babongisi; soki bakobebana, babebani. Yanga nini na kati? Quel est mon intérêt? Qu'est-ce que je perds? Qu'est-ce que je gagne? Nga na opotana na mutu oyo sujet ya modèle wana euta kondongwanisa biso. Dans le groupe, le monsieur, il dit qu'on me dise qu'il va commettre l'irréparable sur ma personne. Bandeko, bolobaka français. L'irréparable ezalaka nini? Koboma mutu. Donc oboma mutu na likambo ya lokuta ya bavideo bino moko bobimisi, bosali bamakambo na bino mpo bofaire chier mutu. Dans quel but? Bakanisaki nini? So babimisi video wana, esali nini? O bakobenga no mosala epa mama fionfionfion. Nga asala esika te, nga aza freelance, j'ai mon entreprise. Nakomaka baprojet na nga, nakeluka bato bakoaccompagne nga, nakeluka baentreprise efinance nga. Je ne suis virable par personne. Et puis bato yango bakovire nga te. Ça fait 25 ans, depuis 99, nga na bino toyokanaka te. Me nazwaka bacontrat koleka bino, nasalaka baémission minene koleka bino. Bapublic oyo Nzambe apesa ofele baaccompagnaka nga, diaspora congolaise accompagnaka nga. Babino nakokei na bino wapi? Donc, et puis soki makambo esalami, est ce que moto asalaka nga Noela atya monoko na makambo ya bato? Jamais de la vie. Nga kota bino nde bodiembelaka nga. So nasali émission, oka basi ya baperruque ya makasi lokola baperruque ya mobikisi, basaka ma ya baphotocopie, bato oyo bamama bazala na bana, poste no ebimaka te, ya Kinshasa na ya partout, babimi, babandi ofinga. Bosi bomona nga na bima fille moko ya TV to garçon asali makambo ne nga Noela na ye kotama? Nakei na bino wapi? Non, na respectaka bino na coin na bino, makambo na bino na supporta yango te. Et puis émission kaka moko oyo nabeta bino bale, bomoi nde bozwa machacha, boevitaka nalobaka. Me nakoli, nalingaka na nga su nde buzoba te, parce que eza na litomba te. Bino bosala buzoba, yango nde botikala kokengelaka vie na ngai. Me nga na comprena ke to ya buzoba, il faut kobomba yango, eza misala ya soni. Nasilikeli Nati mpo pendant des années atambola na nkombo na ngai, abi réputation na ye ebeba parce que ngai nakanga ye pédé. Or lelo ye mpe afingi mutu pédé. Donc quand même alongola nga symbole na kingo, arécupéré, parce que tokomi de bato tofingaka bato buzoba. Bongo mabe eza wapi? J'ai le droit. Comment moto aternir image na nga pendant plus de 13 ans? Bolanda baémission, bavoice ebima, omona nde atuni ye papa double sim eza nini, nabebisela ye réputation mpo basemeki babokilo neti ye atangi camarade na ye Pati Ambroise mpo makambo neti ye na Ambroise. Mokolo afingaka mwana nga sans motif, ahumilianga, bafilma, babimisa video. Mpo nga mpe nasalaka émission na nga, nasala émission, nafinga mutu te. Bango bafilmanga nyonso ma video, bato mibale baoswana, bomonaka mutu moko. Incendie elle dura 15 minutes, mais bino ozalaka na 30 secondes, pédé, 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 pédé. Bongo le reste, ye aloba nini mpona koma na niveau wana? Botuna ye te. Bato presse nyonso baza wana, bao bafilme mpo ozala présent, boyebaka eloko esalama te. Mais boboya na bino, eza droit na bino, boza na droit ya kosepela na nga te, je respecte. Mais mbala nsima aexpliquer bana na ye que pédé, c'est un compliment que nous partageons avec tonton Pati Ambroise, c'est les journaux de Beyoncé, c'est tout. Donc voilà, qu'il arrête de se promener avec mon nom et me promettre la mort dans des groupes WhatsApp, de m'envoyer des messages bêtes au nom qu'il est choqué par des choses oyo ebimaka na monoko ne plus souvent, en plus de toutes les injures. Ya finganga ba mal éduqué mbala combien? Bijou Meta, fille moko azala na poto ku, toyebani personnellement te, agangela ye na groupe WhatsApp po afinga biso ba mal éduqué. Mal éduqué elingi oloba nini? Batata na bino ya bamama na bino bayebi okolisa bino te, bizengi. Aleki batata na biso. Donc voilà, moto wana, moto adérapage, so asali mabe, faut kotiola ye, faut kotuka ye, ça fait rien. Émission déjà, bato basi bapekisa ye nga, parce que so nalobi, naloba makambo toweli na bainjure tolobaki, ebebisa bamabala, bavie, baseva bato. Donc c'est pas la peine, totika la justice de Dieu ya Chancel Mbembe esala, c'est mieux, parce qu'il n'en vaut pas la peine.